qui osent un témoignage moko osent reconnaître la conscience que osent Nzambe ko bomba te, c'est ça que Dieu me dit. Mais la image Nzambe, les hommes la image ya batu ebele, on Nzambe ana posa ba témoigner moné na ye. Donc ceux qui Nzambe sengi ba témoigner parce que Nzambe linga taille c'est que moment na ye ko ki pas au salamisa na ye. Donc il faut garder te, il faut coûter l'autre très cher. C'est Nzambe nem to sengango. Oui mon frère. Amen. Amen. Nous avons pas Nzambe par rapport à la prière pasteur Asala qui dimanche passé. Les qui na musamo réservé pour nangai. Disons que quand c'est kana attaque yango pour nazaki suna tante ya ko kutana makabada but nazo o ba benga kinga pour na mababa ba boxe nga batika kinga. Donc la prière quand il est pasteur Asala qui a bisinga ki na mona okati na mikolo but nyoso bana mikika yo mukolo. Bon ndeka na prière qui but no se mikolo ka yo mona muki. Nepeka prière ici na bimi na kenda na nganda kuna satanda ki pet na ndai bate banda ndeni nyeuta ndengi mukolo nga mwa na tongo ya lendi na mona ka téléphone eleli babenga na ville na sultani allo Claude Zap ngabna na ndako yaka na hôtel sultani na bongami na sokolo na kina hôtel sultani non bon tu comprends ni te place na yo za ki faye mutu musuwa zala ngo mais madame wana boyi il faut kaka bacha yo ba mikolo nyoso ba yi wana babo cha bango bazuka ka yo donc na koka susté na émotion na bandi ko lela ndena zipe nini lo ba pesa ngai na kotika na voiture na démarrer na zonginda ka don na tie monze mbado asenda na bana ko ka junior na bimaite don na ika sengo na ba ile lo funa pambola Nzambe ya moto manaji. Acclamons très fort. Ezalaki ça fait une année na yaka réception na moi sa petit frère nanga to côté réception na et après pasteur nanga to offrande na moni bien te pona yo et pasteur maman nana bandi ko sababi na moni diable alinga bebsa ba partie intime na yo balinga bebsa ba partie intime na yo pasteur a prié qui mais pasteur a prié qui na koma ki normal et comment sous na temps moko na koma ki partie intime na ngeza sou bien te na ça qui même examen ba veste na ngeza ki normal na mena ki ba antibiotique belé mais rien ne marche mais na midi pour Christ il y a 5 jours yo maman le bec sous point wana abi na moni diable azobe sa partie intime na bo excusez na comment ko porter ka ba lingette na se ponde na bane ko saigner bongo e bane ko déranger nga mais depuis maman bondele jour wana na midi pour Christ na zongi ndaku lobi nango na sentir que ne vagin na ekomi sec ndenge zalaki mai bon ndenge bebaki eza sous bongo te na kokai ko bomba témoignage po eza moisson mais na comprendre te nzamba lobi nanga leka o témoigner bikamo na sali kati na zongi normal. Gloire à Dieu. Alléluia. Et si na lobe la bino pe boye binga. Yaya, mama kamusu bozo témoigner. Webi combien bazo souffrir nango? Combien bazo tambola bisika na bisaka luka ba délivrance? Mais bino bo na Nzambe ya solo. O aosala makambo ezomonana. Nazaki nanga moto apamba ko tambola par-ci par-là. Nazaki responsable nazana bana mais mobali a voyager katika kinga na bana. En tout cas pena nazaki na position te. Na yenga nanga ka boye na balabala. Na mibali nyoso bazanga tina soka linga na lingi po msu bana basanini bali akaka. Mais muko msu na ke papa Fredi na ndoro ya papa Fredi na kuta na mwasi ne manjila. Po za koto na biso to zesika mo biso nyoso. Na bandi ko expliquer manjila. Manjila. Tanga nde na zabu en tout cas penza na se retrouvera te ko tambola be mobala malonga ko linga yo te kaka bongo na bana en tout cas penza nazo ko boko la bana te. Nde manjila bando pesa conseil habiter ya na moni to ke une église na biso beni de Dieu en tout cas so continue église wana orobima lolenge oyo la kité to pe na ye loko anga pe na za so muto lobina nga likamba en tout cas na yo kakambala mo to pe na une église en tout cas ko kota na nga na kota une église oyo ne ko kuta pe ba programme ebele ba luzizi la to ke de boye ba prière ka ebele en tout cas pa na mi pesaki to ba che programme luzizi la na lukika mbongo kaka ya ko lukaka ya passe au mona na ye MSP transport exact na sengi papa to ke ika bongo a parti penza na bande ko mi pesa na luzizi la na keso defo mobimba ko zonga na ngato na zonga ki papa ndeka to sala ba prière boye abina nga sier zamba lo belinga akopambola yo kapena bi amen.
Quand je parle quelque chose au nom de l'Éternel, il faut accepter. Côté comme nous sommes sérieux, nous en tout cas, pas une salangana za responsable pour nous à casa beaucoup la bana oyo nazana bango. Comme il pèse na vie à prier, comme il pèse en église, en tout cas, pendant Nzambe na ngai à saler la kingai. En tout cas, je qui tout d'abord à pèse ngana nous kimia, à partir à kimia wana pe, na considérer que makamususu ton est aux ongles sous côté quand on peut comme il pèse na côté quand ngai, comme il pèse na côté quand ngai, comme peut beaucoup la bana ngai, na beaucoup la bana ngaka bongo. Famille pende tozali en tout cas pa mutu ko sunga ke o azwa sunga pende ko na passe azala kité mais le lo na moni nzamba mungu apesinga valeur en tout cas na commission qui problème les na libota na ngai ata na zolo bakina ko pesa te na ko sala boete mais bazo telemela ka ngai yonde fo pesa po baza bande ko na yo en tout cas asalinga na komi responsable na zo boko la bana na ngai si s'agit na bande ko na ngai e koma ngande mna koma ko sunga bango yango nzambo yo na ko kimba ta musika te. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Papa yebi vinga zala nango. Oti musika grâce à ma prière à papa. Na famille na biso nde tozaboe tobotama 8, ngana 4e. En plus so tozwi ka diplôme d'état. So bandika université. O bandaka na don na debika boy o kata. Yana biso liboso zara bonga bandi université boy bayo santé. Yami baleka ndenge mo yami satu peka bongo ngana otana binzambe et l'eau so se répéter la famille 3 fois c'est que ça lien mais nzamba sunganga mais malgré nando lo baba on ando ko kakate na otanga boye au moins er mo bazui pe na mbonga minerval na lien ngo ezaki na jeu de année coulée ba pesa nga $200 ya minerval na zui pe na mbongo bonaki au foot na po crédit ide mo esinga na ke no zando nazwamba onyoso na lie nanda kubotu nanga ba resi na obinisa bango ka na obinisa bango papa ayo kende kuna na université atuni babike na futaka $35 à réinscription papa lela abi ah merveille mbonga pasi na opesa yo vraiment okotanga te osaba aventure eleki nango pe azwi su $200 ayo pesa nga na futa nazwi yango su na lie yango nyonso ake na sombeli on bilamba et journée prophétique à ma maman il y a année passée na kotaka erna ye erna koti maman ebisinga bi ah non mona bétude na oza réclamer mais nzamba ebisanga ke on sait lo mamba minene à travers bétude non na banzo lela ndena bandi ko relater maman histoire ndezalaki habito sa mamba neza yote o mona teke ba o ba précédent yo bo vivaka vie moko mais nzamba osala aisinga kende sola na papa senga pardon papa ebisanga ofutela ngai su minerval te na kata GD wana na vandi na ngai pe nde na ye na soli na papa na expliquer eta mon pasteur ebisinga bo ayaka po luka papa ebise bo pese chance asuka nde na yo bandela GD na yo zwa na bimi na première session avec 67% na passé jeu 3 na bisi papa loko eza maman boba lo bakeza maman eza ba combat ngana olinga sute ofute okendo ngamona kendo ofuta yo mo kendo ofute la minerval papa kenda na pokredia futa ya pesinga bordeaux basenga res na université ku ba mo seka ngana age na yo papa mna ko futa aisi mambo ebi o ngana omona te journée prophétique ya ne oyo ya ba maman na ye maman ebisinga ah na omona na front no ba komi peu importe nyoso ça na vie o se retrouver te nzambe année passée ezalaki mambo bétude sikoyo na mipesi na otanga ekomi su na se retrouver te bwendeni bandi pe ka osa prière ti toke luzizi la no esaka nzambe année passée ebisi yango oselanga mambo minene à travers bétude nanga vie o baya nanga bapasa nango nga na oleka ngo te nga na osisa classe na obota te nga na obala nde pe na banda olobaka tozongi pe atoti luzizi la tozongi boye le 30 juin baleki na mi badon avant dernier na biso na wasuka babela subitement ka boy moka koti no pta kitambo moko na sebeko do ezaki entre la vie ou la mort na e prière lundi na lina zonga bo esprit boya na bitenga na zela papa tati 22 heures ki eka na hôpital ti to ko mutaki na problème makila ba transfuser makila bo makila ebi malisusu papa ki na hôpital kitambo prier to kesu na sebeko prière singa ah na ngana sa prière en église mais
nzamba boya bina kita kaka po eza un problème na baleki no mibale moko alinga okufa nzambe komi ka pembe na mambo classe nanga mambo makasi bo na vandi na bandi po ça travail et que non peut bien la sisi travail na kepa directeur nanga pour corriger na peu bien après 3 jours ayo benga nga bisinga sujet oyo salela na deuxième chapitre comme na troisième chapitre conclusion bimi bon te faut bandela tout cas les 2 semaines pour te déposer nzambe no bandela ndeni na bandeli travail en un espace à 3 jours na kenango ba corriger abi c'est bon et si les non peut na que déposer bo mutaseli nga impression ça na ba faute ba bengi nga sous la direction ba bisinga yo avant que au déposer travail na yo otala kité keza na beurre nga bezaki na beurre te ba sala on affiché wall et aussi là non na bandeli sous ko ça l'impression na ke au déposer et ça là moi synthèse vraiment après na ye jour ezaki jour papa au kota séminaire na ye na bisi papa ke nga na défendre samedi j'ai dit papa bisi nga non nga na kota retraite samedi mais oza fruit na ngai kende après ya pe po na ngai te na bimi ku atokuta na frère Titi na c'était papa bisi nga na benga et samedi avant na ke au défendre abi ayo mamba lobi na yo ndimi yango te nga bi ana ndimi yango na kenda pe na ke au défendre na benga la nga pe papa te mais et le cas papa bisenga no tambola na ona nga na fruit Ernest Mongu na kei na ke défendre si libre banzo compliqué nga banzo poser nga ba question hors travail ne directeur na nga ko intervenir habite pour poser plus de 10 questions à répondre si ko bo bimi sous hors travail ndeni et si li non peut to ko la publication na bandi ko trembler na bi anzambe papa ye wana batu ba yeso na zui sous tes problème na vandi babanzo publier babanzo babanda non na ordre selon grande distinction na satisfaction babanzo tanga dernier combo bonheur ka grande distinction na ka combo nga merveille lou à 70%. Donc elle est kelinga nga moku na okamo na binzambe o nga senga kyo ya mwana opesinga yo na pesi nzambe merci kane na leki limito na 6 université moi liboso kala mingi pete nga na obala donc o baloba na famille esimba te na vie na ngai nga na fruit Ernest Mongu na kokaki na bomba témoignage metina vandi kuna na se sentir mal à l'aise ne na témoigner bona oki na yoki bien merci maloba na yo ekoki sama onode quand nga témoigner a témoigner na propre pour azamutu oyo okezo diplôme de l'université et famille esali boye et puis nyoko liba para na ye donc so ba botine ba moninga il faut ba pesanga vraiment luzito ba bi vraiment merci à travers yo ndeto récupérer ce mwana na biso lokumu zonge panani bon banda na nyati awa na koka ko témoigner mais lelo nazoka kati na ngai funa témoigner église oyo Ernest Mongu na alliance oyo asali eza makasi parce que makambe bande ko bima mais fait à dossier zande awa bango moko baye ko yebisanga kaka kotana nga luzizilo to kendaki baye ko yebisanga ke tozaye ko lobate pona bo à partir ya kaka ya pasteur Ernest Mongu na yeko kile susu pembeni awa na luzizo ya pembeni ya suka tozongi na luzizila na ye na ndako na zaye kokoka kotambola makolo nanga o te soki na témoigner te na zaye ingrate makolo ezaye kokoka te okanisa jeti okanisa te na lingi na kweya misu pe na kokomona mutu na distance te bobande komona bino nyose funa za na lunette pona ko komona na distance bayo ba mona kilere ngana yaki na église bayebi na zaye komona bien te funa la ta lunette funa mona elongi ya mutu ifunde na la ta lunette mais à partir ya église oyo nde ba secret bimi na komi kotambola sans lunette l'air na keipe na luzizo na pembeni ya suka na moni na ndoto na za kolala na moni mama Esther na kwesiko na kweler na kwe na mwelo kwa na komi koka na zo tambola lisusu te na zo koka siko tambola te na mona mama Esther azo simba ngana lokolo à gauche papa mbala moko ya bandi ko bondela pona nga na situka bona pongi banda jour wana makolesa ka lisusu eloko moko te na komi ko tambola bien yango na zo témoigner sambe oyo Ernest Mongu mususu bande konanga bana nanga nyonso bazalaki mama Esther atémoignaki ebisi ngalo bisi okozana bana disika ka moko nde aza pono bande ko bana bazeko tomboloka na kukoloba eloko moko na mwana te
meler na pasa ke sika musu balobaki bana nanga nyonso baleka na délivrance siko jour nga nalekaki na délivrance nabengaki na DG luka passer oyo yebi asalaka délivrance ya solo asala délivrance mpo na bino nyonso nde na DG moninga na ye nde amemaki ye awa moninga ye komema ye ande makambo na ye komona awa mwana nga moko auti kosala délivrance ya na suka azalaki ata soki nalingi naloba eloko mo ifo na passe intermédiaire nasenga na de sengela nga bongo ya senga nga nde apesanga na minute oyo na église oyo ndenge nakomi soki nabengi ye kaka mbala moko yo na gloire à Jésus. Nzambo totémoigne église oyo mpenza fe ya dossier na ngai eza nde awa nde nazopambola nzambe alliance oyo asalaki na Ernest Mungu eza makasi. Nzamba ça bien. Nzambe Ernest Mungu nzambe wa salaka. En tout cas, si na pasteur bon négligea kaiti. Ngai nazaki na ba problème sérieux. Na munga lota na ka pasteur na ndoto na mama Esther. Ngaba délivrance na mingi salimana na ndoto. Oui, si na pasteur. Soki na lali na loti dans moi ça ne va pas malade ma casse. Ce qu'on a la muki n'habite na ke église na mona vraiment muto conduire nga mais non muto ngabi yo sko muto na conduire ozo conduire o manga wapi alors singa église moi na tanga kombo ezate na limete église munene nabi c'est que délivrance on ezala awa ayibisinga te awa te to zongi to bandi na ndoto to bandi ko tambola ngabi bongo délivrance on ezala wapi to e bondal na bondal to koti na église na ba kombo na tana bi awa alobi soki oyebi kuto mo côté église tengabi mais ozo tambusa ngai to ye ayo lakisa ngai pa pasteur Ernest Mungu a prier pour nanga na biki 6 heures na fungo la connexion nanga pasteur atindeli nga ba vidéo ngabi yako ezalaka nini na pasteur 9 heures pasteur abenginga ozo mona na tebo ndenge ngai papa nazali ba transport abiyaka na ofutelo transport ndebo mona nga jour moko na yaka pasteur afutinga babi nazala mbota biyaka na ofutelo transport donc nga déjà na butu na zoki délivrance c'est pas naï ozo mona nzambe nda utilisaka mutu ya mibale lisusu mwana kufi mwana nanga kufi titi nazolela mwana lati babisinga pesa bilamba na pesi babilamba nitoke ekunda mwana mama Esther alalaki na chambre na ye na yebi atandaka mama Esther te alamuki mba moka biletisia kele na mwana na église mwana akufi te babomende na 12 heures donc c'est ok kunde nda okufa pesa nga mwana zimu na pesi mama Esther a prié pour na mwana na pasteur mwana biki ozomo dernièrement lisusu na la lisusu nazolota ka bandoto wana ka ya mabe pasteur ayabi Laetitia yo za nga na mama Esther baeti na ndaw babandi délivrance nanga na bana toyoki bien tobiki ya ona yo kumisa nzai po ba prier o basala nga na ndoto tobikaka nga moko pe na zwa délivrance bana nga bazwa délivrance yango na opambola nzambe na pesi pe papa me Alléluia. Bandoto c'est très significatif maman. Ezadena makambo oyo esengeli basala nzana bondela pona yo. Nzambe ndazola kisonzela ke sengelo za la pembeni ya basali wana. Esoko zaka musika ndeko découvrir ce que makambo neke koma. Et on risque luka basala nzambe komi trop tard. Donc nzamba azobisa yo zala pembeni ya basali nzambe bangonde baza pona délivrance na yo. C'est vraiment na temi makasa ezapo. Il y a une prière qu'il t'a pourquoi a déclaré lobi mutu nyonso oyo alingi ke ane oyo kaka muto ya bundisaka ye muto asalaka ye mabe donc ndoki ya vina ye akufa ane oyo kaka atelema alors nga na telemaki bato pe bele pe batelemaki toyebi mukolongo bato bazalaka ezaka na butu to bandai ko bondela pona makambo papa bando déclaré tozo lobela na yango to lobela na yango par là ninga lobake mutongo pa avant kufa 2 semaines avant ce natanga ki lisakolia mama Esther 2 semaines avant na moni ba ye na ndenge ya bobiga biso ba nzambe na ndenge ya rema ba ye kozwa mwana nga mwasi baboma ye grande sœur na moko lobi kokwa ko kufa bongo te il faut mwana oyo ndakende ngape na bite soki nzamba tika ngana la pungi c'est que bino bungai bozwai mais loko na se pungi na nga nzamba la musinga na mona bino ndenge boye po bozwai c'est que boke na été
c'est que boké na été autikala bino de bokufa ba délégué tante nanga moko to bandi ko bunda to bundi na tante nanga na beti à mort mais position na mona ba na mona ke kao na mona ke penza donc kao ba vandi mamba tie matambala na mutu lo roi neti ba na ebembe mena biti na kufaki. Donc 2 jours après ba il suko zo mona grande sœur nanga po ba no ba vandi pa nanga ba nièce nanga ba il suko zo aye nga lo bitin ndenge mama na bango apesa nga banu ba vandi pa nanga c'est que na pouvoir likolo na bango. C'est que bozo ata mwana moko ta bino nde bokufa 2 semaines na bisi maman na bengi maman na poto na sololi na ye tala boy mama ah tika na okutu koko na bino sabiki ya komi benga bite pasteur na biso soza ondima ane oyo bao bando kende soka no esili koko akete année prochaine koko 600 moté et gloire à Dieu ton enterré qui est dimanche passé yo bomonenga kena. Ah, bon petit maboko. De à témoigner pour qu'on koufi. Hein? Hein? Bon témoigner pour qu'on koufi. Ah, et ça c'est malamou. Hein? Pas bon disaraye. À quoi on a la montée matin? Tout le monde témoignage rapidement. Naza membre effectif à béni de Dieu, mais pendant la côte béni de Dieu, non on a témoigné. Si on a bien témoigné, c'est vraiment égoïste parce que pendant la terme en colo, il y a quand même des choses où ils dans la pasteur P, Naza ou Naza lelo. Moi, nanga liboso na beauté na césarienne, pasteur Ayebi avant na côte en salle d'op, ayaki a prié à bikota et là pour moi ma bé salamate. Ezaki bongo. Deuxièmement, dans la césarienne. Et c'était prouvé que na structure secondaire. Pasteur aye façon moné la ngai alela ki. Na essaye que non pasteur il faut ba fongo la pota. Mais pourquoi? Ozamwa na ngai mamwele que lo minene boyo e bisinga itelote. Asinga la kisanga place pota opération ezali. Na la qui a prié au moment où on a prié directement na bandi ko vomir na bandi ko sanza zui vase asimbi na maboko donc dans le sanza ba salité zo pumbwele na nzoto maman ya bisi abi non papa apesa na simba vase abi non simba abi na ngande na opesa mukongo ba fungolo pota suste position nyonso au docteur otala comme ça au benga na téléphone je crois que on a lobby za bongo et après pasteur docteur tangoye lobby là a fongo la mais oh quand même l'évolution mais pour tous qui beauté bon to fongo la souste au continuer quand ba pansement na o benga pasteur na ebisi pasteur et deuxièmement là on parmi je crois j'ai rencontré le serve de l'Éternel na zaki di banda pasteur abi oh nyo sebi que ça ne lomo etungisaye à prier sur yango. Vraiment, sujet n'a rien comme que non, na bota na voix basse. Na simel di boum. Et pendant que le pasteur priait, na kanga misu, na mona, na yo témoigné na avec un bébé, na bébé na maboko, na témoigné na boté na voix basse, na zemité. Mais na témoigné déjà parce que na ebike, na tika la robota sous na césarienne. Parce que oh pasteur alobaka ponanga yango nde salamaka. Yesu singa loketo, Yesu singa loketo,